Mbote, mbote na bino tout, bana ya Poto, bana ya Afrique, bana Congo mobimba. Oyo eza émission spéciale na bino tout bafanatiques ya Jésus de Nuance Ferre Gola. Émission Nzambe ya Bayembi. Nzambe ya Bayembi aza kaka moko na Congo, c'est Jésus de Nuance Ferre Gola, oyo abeta, ayemba place moko na bave na nzembo ya franc congolais. Donc ya koloba mingi eza te. Oyo eza émission na bino spéciale oyo tout bolandaka, Jésus de Nuance Ferre Gola. Bana tout ya Europe, bana tout ya États-Unis, bozobenga, bozolobela babino mikolo news eza te, mais toye na makambo ya sika, toye na makambo ya sika. Lelo tozolobela sur Jésus de Nuance Ferre Gola, bamakambo na ye tout asalaka, oyo baconcert, baclip, banouveauté na ye, comment Ferre avivaka, comment bana na ye. Awa nde nayebisa bino esika bodécouvrir tout ya Jésus de Nuance. Mais ya page moko eza awa ke mwa musicien moko esu ya mokie alingi aétouffe, alobela sur Ferre Gola. Tant que Ferre Gola, Jésus de Nuance aleki na makambo tout, aleki na makambo tout. Yango tovandaki, toyambi appel moko. Donc artiste Kefebe alobi ke non, il fallait arépondre artiste wana, alobela ye, atalisa ye comment Ferre Gola, Jésus de Nuance aleki na makambo tout, atalisa ye, azongisa na nzela ya moke moko. Susu amekaki dia, tozongisaki na nzela. Sikoyo oyo abimi, ayebani kutu te, abetaka miziki bien te, ayembaka te, eloko te, aza à la page te, mais alingi atouche sur Jésus de Nuance. Toza na invité na biso spécial, Jires Kefebe. Soki akokota, Jires Kefebe, Jires Kefebe. Donc artiste ya monene na mboka, moto asekisaka, moto donc apesaka bato esengo, moto abukaka bato panzi, mwana ya kader ya solo, mwana kader, mwana kader ya solo oyo kader abimisa, Jires Kefebe. Jires, toza awa, toza na yo, vraiment toza na yo. Olobaki ke non, il fallait naya na défendre wana. Eza kodéfendre te, ezaki na ye nde na explique bato likambo oyo déjà bayebi ezalaka. Est ce que ya défense eloko nga nde na boye? Nayebi ke première fois oyo amanga na émission na yo, eza blague te. Plateau oyo, oyebi ke émission oyo esala lelo succès, donc carton na monde, na Asie, partout, à Europe, donc esika tout, ntina Afrique, eza site oyo mpo tellement nkombo pene efandi na bien te. HD la Congolaise TV. HD la Congolaise, motu esalaka makambo. Expérience ebongo mare ya kilo va na États-Unis, vana na ngwende no expérience. Ebongo bayamba wana émission boye, seke oza danger. Donc na ngai naye kaka nde na éclaircir mokili ndenge makambo ezalaka, po biso toya bagauloisie, okompo ngai na véritable gauloisie. Nayebi te nakoloba ndeni, na mpe na véritable gauloisie. Donc à part théâtre, biso toya bato todefendaka Ferre Gola, Jésus de Nuance, Mister Lovalova. Mikolo toyobenga ye na kikongo, bakongo balobaka nini? Bakongo balobaka nini? Na kikongo tolobaka mototo ya mbili. Wa bakongo. Ekomi wana. Mototo ya mbili, donc mwana wana swahili. Na lingala nakoloba nini? Ke donc richesse na biso, c'est Jésus de Nuance. Totika no blague. À l'époque franc congolais eyebetama, yo oyebisa ngai jeune nini oyo azwa voix na ye atya, jeune nini oyo azwa voix na ye atya na franc congolais ayemba. Bagrand prêtre mosusu kutu ntan wana bakipa bango te. Yo oyemba esika moko na bagrand prêtre, le roi Lwambo. Talaka grand prêtre Lwambo Makia, pardon, grand prêtre ve na biso nani, Kongo ekomi na Kinshasa, Wendo. We, papa Wendo. Grand prêtre Wendo oyembi na bagrand prêtre Pepe Kale, oyembi na bagrand prêtre papa Wemba. Eza blague te. Ere moko soki tozofandaka, tolingaka, tosalaka manquement, faut toyebaka mpe ke na otouche nani. Bon, toza mpe kaka na sujet wana. Tolandaki artiste moko boye oyo abima mpe kaka esika Jésus de Nuance abima, oyo ayebi ke Ferre Gola, Jésus de Nuance azalaka chef na bango ya orchestre, moto abande kokumba bango, moto abande kolakisa bango ndenge nini bayembaka. Mais tomonaki na plateau moko boye aye kotyola Ferre na epai ya So mpena bamandat d'arrêt eyaka nde bamesana otindela bato balettre mpona kokanga bango. Premièrement, nga komona nga Kefebe, komona nga Kefebe nde na boye, avant nabanda mpo na osimba, avant nabanda nayesa bato bamesana okanisa. Oyebi ke ngai nafandaka chaque temps esika moko na mwana grand prêtre colonel Gwamanjangu, Giscard Gwamanzangu. Wa mon ami Giscard Gwamanzangu, balobi yo nde patron, yo nde osimbaka ka 15. Baza babureau oyo nazalaka na bango. Ozo comprendre? Ntango deya naozala na ba Giscard Guamanzangu, seke ba petit na ye ba Jérémie Guamanzangu bayebi artiste Jirens Kefebe très bien. Donc soki bolingi boyela nga neti na bambri, nga moko Kefebe na mwana soda ya tongo. Artiste yango tokende tobomba te Kabose. Ah, Kabose. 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 Tala, omoni heure moko boye Kabose tozonga nao na début na ye. Kabose ntango alongwe pa grand prêtre Defao. Poto eloko akosala eza te, mbala ebele banini ebele, atinda lettre po akota maison mère de la forêt, afoka yango de la jungle, grand prêtre de la forêt, père na biso afoka yango. Moto asala ke abenda Kabose ti aya na maison mère, c'est Jésus de nuance, Mister Lova Lova, Ferre Gola wana tout obosani. Oh, ya solo. Bona yango ayebi yango te, bana poto baolanda nga. Donc yo Kabose leader moko boye ongo boya Jésus de nuance Ferre Gola, mais moto apesa vie, moto a invité yo, apesa makambo oya oyeba mpe lelo na bengo Kabose, mais omoni bato ya mokili, hein, artiste qui fait Ferre Gola akotisi ye maison mère, akomi mpe kosala nini, kobose de la jungle. Otala, ah, o musicien nde nini, e mo libumu, e mo mandefu, e mo bamarke moko boye. Bon, Ferre azobomba ye kaka. Ferre abomba ye, abomba ye, abomba ye ntina mwa lelo ntango abimaki. Est-ce nga no nde natelemi boye, mare na nga Gisèle Kumbundu, libaya ya talo na France, mare na nga Gisèle Kumbundu, libaya ya talo na France, ayebi est-ce Kabose aleki nga succès? Oh papa Jires Kefebe, hein, tokende epai, tozonga epai. Kabose malgré tout ba ignorance na ye, mais abeta ba makambo. Kabose nanu ntango na pa ex patron na nga, bon, nabenge kaka papa, père na nga Papi Kader. Papi Kader. Biso Kabose azwi temps ya koconcentre biso fort po asala lelo succès. Oh, ya solo. Eloko ya liboso ebimisa ye, bato bayebi ke générique oyo esala ye eza biloko ya boma, babiloko moko boye, babiloko etekamaka na boma, biloko ya ve na biso grand prêtre bareseau, moto ya théâtre aye lisusu, biso toyo oya na concentré. Omoni yo wana biloko ya leader na omoni yo sokoli oza samwa Jurens Kefe baye toconcentre succès na yesi mpe nga mpo nabetaka saki na mokongo, totala no structure ndenge eya, tobeti makambo na oloba. Grand prêtre ve na biso président Ramsès, président Volcan yebi mamu na oloba. Ntango nabeti, tofanda, tolala, tolamuka na ntongo boye, totala TV boye, omoni yo soki okolie okozala somo bien, basaki na mbangu mbangu pema, mbangu mbangu pema. Jires Kefebe, tokende o malembe malembe na niveau États-Unis. Namoni Prince Yaweli, Mister Vexas, balobi oza danger aki donc na otindele nga dia babiloko wana ekomaki. Merci, merci ya trop Prince Yaweli. Na yo omona su Trace ya Dongo, un mannequin au Bordeaux, balobi mannequin oyo akangi bamannequin tout na France. Trace ya Dongo, un mannequin au Bordeaux, bambote ebele na bino. Jires Kefebe, toza na yo. Toza wana, tozwa sikoyo nkombo ya Ferre lelo ekomi lokola mutu tu mpo asala succès na Congo, na RDC, fasimba ngo. Mais ntango osimba mpe nkombo yango, bien sûr ke aza Jésus, aza na bénédiction ya kobénir yo, ose comprendre, aza na bénédiction ya kobénir yo mpo nkombo na yo ebima, mpo miziki na yo etalama. Mais il faut mpe oyeba ndenge nini okoki koteni bapropos na yo. Mutu lokola Kabose, oleki na TV, yo moko na kotala yo boye, tout à fait un bon noileur qualifié, tout à fait un bon noileur qualifié. Yo oleka na TV, olobaki ye leader wana mosusu lettre F, atikalaka na bangi ebele, tatouage ebele. Kabose, Ferre même aussi, bapropos oyo oteni epa na ye, bazwa oyo olobi nango ve na nga jino, bazwa elongi na ye, bazwa elongi ya Shai, batala na amela adiamba, bato bango mibale eza ku forcément te. Bato baya baolakisa mbamoke ye moto amelaka bangi, en plus bangi ya mabe te. So neti nga bangi na ngai esala nga lokwa nde ye aloba ya Jésus de nuance amelaka bangi, vome nakoma nde nga nde bangi, po bangi na ngai etongisi nga ndako ya 20 chambre na Bon Vent. Époque wana nao na Bon Vent, lelo mpo ozwa mabele ya pamba na Bon Vent, faut dépenser ba 350 000 $. Mais biso toyebi Kabose babunda na producteur na ye na studio, po producteur kuta asilika ye, Kabose, Kabose longwa, nga moko nayemba mpe koleka yo. Bakabose. Mbangu mbangu pema. Kabose omonani déjà ke oza eloko te liboso Jésus de nuance Ferre Gola, mo patron, moto asombelanga ketch, moto apesanga 10 000 $, naluka ndako ya kofutela. Lelo navivaka bien, nalataka bien na nkombo ya Jésus de nuance Ferre Gola. Toza su na sujet moko na biso Judas En plus, tosilisa no dossier wana. En plus, Ferre nde aza boye lelo na Congo, amisia moke te. Bafrançais baloba, babengaka yango bapatrimoine. Donc aza patrimoine na biso ya Congo. Donc ekomi Robino mpo abeta bien, fo asimba nkombo ya Jésus. Mutu boye mpo abima abeta bien, fo asimba nkombo ya Jésus. Mais à tout ça, toye kosala comme les Français disons, à la globalité d'une chose. Totali, toye kocomprendre ke yo moto oza na nsima makambo wana, bimisaka mutuno mbala moko. Hein? Yo moto ozala na nsima bamakambo wana tu, yo bimisa mutu na yo bongo ocomprendre. Ya nzembo moko boye eyebima na Black Box, Ferre Gola ayembi. Eh, bagoloisi ba excuse nga le padre Jésus de Niance, tika kaka nayembela bafanatike mpo biso tozalaka mingi mingi na rap. Mingi mingi loyembo. Ayemba ngo na Swahili, abi maoma, I'm sorry baby, na yo te minetenda na batoto wa ulizi ne osanti ke Yoka niveau artiste loyemba ya mpe Jésus album Niance. ezoya biso mo tosanti ke mabe eza. Talaka image oyo touti otya na touti oposte awa na Twitter ya leader, affrontement ya Blaise Créateur. Keba, Blaise Créateur mikolo aye lisusu makasi. Bamomi baboyi olia biloko ya Gombe, baboyi olia biloko ya Bandal, balingi kaka balia biloko ya Selembao. Donc tellement baoyokaka babiloko ya Selembao eya, mpo toyebisaki bango deja ke agene ezotekama, basi bazotula ya Gola ezali nini oyo eza kilelo kilelo. Kilelo, kilelo kaka ta neti yo oza jeune boye boga, oboyi nozala complexe, obi nonke osolola makambo ya Ferre Gola mpo ocomprendre yango deya dès le début. Bango baoya kocomprendre makambo na retard, sikoyo bayeba ndenge nini te ya kosala. Kabose, conseil na opesa yo, zwanga mpena groupe la, groupe la Kabose. C'est moi l'artiste Jirens Kefebi, autrement dit Choco Frappa, leader à Boga. Na ndenge akini nao naleki yo na succès. Taka nga aliaka na ba Chancel Mbemba demi-de. Ha, Chancel Mbemba demi-de. Taka nga aliaka na ba Christian Luyindama. Todamaka na bango. Tozalaka zalaka na bango. Po mona ke makambo osala eza bien te. Yo oza moto okobeta bongo te. Tika ta ba petits wana mike mike babeta, po toyebi ke makambo baosala esimba te. Gare à toi. Soko continue, nako expliquer yo mokolo toyaka na siège na yo, po j'ai des videos. Mokolo toyaka na siège na yo, explication na ye Kabosa yebisa biso départ ya le marquis. Nafunda oyo sikoyo makambo yo oloba mpo na ancien président ya bino. Départ ya le marquis na studio bafandi, po biso okenda nayebi te 4e anniversaire na biso, tobengaka ye aya obeta, kutu tofutaka ye mbongo mingi te, $420. Oh, ya solo. Oh, tala $7, après yo leader ya bongo ofinga yo obeta ba concert ba $7. Ata ya 3000 francs. Oh. Kabose, au cas de la publicité. Aujourd'hui, les Kabose, vous avez joué dans les parcelles avec les 3000 francs. Qui veut rentrer dans cette concert? 3000. Tanga Kabose, kozala obeta, na fin na nga, na pays na nga, ata mwa mai na nga na obaye, na shimboki, po, éviter nga les tristrices. Na français, babi les tristrices. Donc, makelele. Kabose makelele. Fera musicien ma sécurité. Lelo ba Robinho, banani banani baofinga, tolanda bango te parce que Kaboso kofinga te po oyebi. Yoka témoignage na ye, tofanda boye Kaboso ayesa biso, ah, tosala nzembo oyo basalaki, ah, César. Après départ à le marquis, grand prêtre de la forêt abeta eloko moko wana ya 3 bords, nzembo ya César. Bafanda na studio, bazoyembe, komi air ya TK. TK, jeune moko boye TK. Akoti na studio, alati casque, aoyemba. Ayemba, ayembi de la forêt abeta mesa. Ah, Ferre, Ferre, we razwi maman bouteille na mai abima. Ah, Ferre. Petit bino boyemba te. Petit moto bongo blague na ye. En plus aza papa ba Chiquito, aza papa ba Jenny, aza papa ba Bercy, Ba Nicodème. aza papa ba Nicodème, aza Kabose no ko comparer na Nicodème te, Kabose ko comparer na échappé te, Kabose ko comparer même na nga te. Po nga Kefebe lelo Congo yoka nga. Lelo biso tokomi lokola ba leader d'opinion. Botika okosa bana po bana poto mwa mambo eleka neti lelo na Kin. Théâtre ezo frapper lelo groupe Volké ezo beta. Pe eza groupe ya lobi te. Eza groupe moko boye esala déjà 20 ans. 20 ans. Yo sikoyo leader moko boye na succès na un mosusu. Neti Kabose, il n'y a pas de succès à toi. Il n'y a pas de succès à toi. Naye na succès na mo ya 2 mois, nakoma oyebisa mbala moko président Ramsès ke oyebi ke ye ndenge oza boye, banoa ekitisi yo. Nzambe azomona, mabele ezomona, mpo nyonso tosalaka na se efutamaka na se. Boyebisa motu azotinda bango nde abimisa motu. Mbangu mbangu pema, napesi mbote na mo réalisateur Joseph Ekombo. Balobi yo nde osimbi régie nyonso. Trace ya Dongo, un mannequin au Bordeaux, Prince ya Weli, Mister Versace na États-Unis, na ndenge ya kilelo, na ndenge ya Kinshasa. Mr. Versace. Mr. Na ndenge ya kilelo, na ndenge ya Kinshasa. Namoni mon ami personnel Vegas. Donc balobi yo nde leader. Vegas, donc grand prêtre Vegas, ta ye wana pa oyo akita na borne. Donc après awa naomona grand prêtre mbamo mwa carburant ya ozonga. Mon ami personnel lisusu, mon ami personnel oyo asalaka ngai mpe awa na ndenge ya Kinshasa par Jésus de Nias. Namoni masa na ngai Stros. Balobi yo nde kilo charge. Tala kaka mobali ya mbinga bogar. Balobi ke nde, donc yo kutu nde naloba boye, nayebi ke mwa 500 bali na ngai eza na se. Mbangu mbangu pema, balobi ke tantine Fani azalaka kaka. Tantine Fani aza na, donc babi ye nde aza source ya bamakambo oyo ezokende na se. Yo deya président na Jésus Nias aexplikanga, alobi ye atalaka yo te, atalaka papa na yo. Bakomisa oyo ozala na bambongo na banini, mais na ndako na yo moko oza na car eza na valeur ya 100 000 $, eza te. Azalaka kaka oyo no toyemba ta nzembo ya bamasa na biso: quelle audace nipati yunie. Eloko te, eloko te. Mbanga pamba, ozotinda bapeti na yo, ozotinda bato moko boye bafinga Jésus, tant que Jésus aleki nanu yo, aleki yo na makambo, aleki yo na ndako ya bien, aleki yo na mituka cher, aleki na abi akipaka yo kudu te. Atalaka nde papa na yo, mpo yo moko oza komikumisa. Baobengo so mpe nani, ata car ya niveau ya 100 000 $ na ndako no eza te. Okabaka nanu te. Bamisio no batambola makolo. Ngai bamisio no baya kosenganga bilamba ya olata, hein? Tantine Fani, gare à toi. Mitia na place na yo, obeta noka bandule no obetaka wana ya manzanza. Bambongo oyo basololaka Montréal, ngai na olinga babiloko oyo ezala gros plat, mpo talaka biso bana Jésus de Niance tozalaka trop kanda. Babiloko oyo basololaka neti ya bambongo, ngai na ozonga kaka na neti biso nde toza boye. Ah, président Ramises ye wana ya groupe Volcan, baotala sikoyo baartiste na ye bazalaka ndenge nini. Donc okozwa no bana ne ya ndako te, baartiste bakomi directement bana na ye. Papa moko ta kozala soin, mwana azala sali te. Donc soki papa oza soin, obeti ndenge nini, bana no baasali te. Yebaki eyelakisa système ka ya tombo, po tombo bakodécorer yango ndenge nini nde basalela bagrand prêtre Papa Wemba, basalela bagrand prêtre Musée. Eza bo avida, mais na kati moto esi akufa na ye, apola kala. Ocomprendre biso sikoyo pa Jésus de Nuance, preuve à l'appui, toza le seul orchestre ya liboso tokabola 15 musiciens mituka mbaa moko, ba BNV 190 à l'époque wana. Orchestre ebimi, tobeti premier concert na biso na Bandal. Jésus de Nuance mpe asala recrutement ya un mois, mbaa moko tobeti concert, sponsor mbaa moko. Après wana toa premier orchestre lisusu oyo tomema bamusicien na Poto, bayembi na disque te. Yebisa vocal nini oyo Nicodème ayembaka na sens interdit, eza te. Yebisa bavocal, bacri oyo baBercy babwakaka, eza te. Oyo kutu ndeko na nga moko boye akenda mpe Poto boye, ah, animateur yango mpe tobanda ozala ni trop trop na rep, ondire akufa. So akufa te, aza bomoi, azalaka mpe mwana Jésus ye moko akomplika mwana Congo. Ça c'est mwana Congo, fils aîné. Ayebisanga, ah, te mwana Congo te, papa soda kefebe. Ah, nga mpena nakie Poto na ye. Ah, Ferre amemaka na Poto, atikala ozwa ata buku ya lupangu na biso te. Ma orchestre moko nazalaka, tolinga toke concert moko na kanso oyo eza ni kanso oyo soki Kasongo Lunda. Tokozonga place wana, tokozonga ngo. Balobi meilleur gardien du Congo, Ndala Renaissance nde kilo meilleur de oyo aleki tous les bade nyonso ya Congo, hein? Shelala, Shelala Soso, balobi yo nde meilleur de oyo aleki bade tout ya Congo. Shelala, babi yo nde kilo meilleur défenseur du Congo. Ikoyo oyembi, balobi ke imana nde makambo. Mbangu mbangu pema, toza na invité na biso mosusu azokota, olobelaka Jésus de Nuance, aza mpe kaka artiste, le bogar, hein? Régie, soki okozongisa biso moke, toyamba artiste, toyamba invité na biso mosusu aya alobelaka sur Jésus de Nuance. Régie, à vous l'antenne. Bana Kin, bana Brazza babi oyo sikoyo Jirens Kefebe à d'autres façons. Mingi mingi na oloba, bato babi nalobi trop po topema taka bafana Ferre Gola. Biso kuna tomesana koseka, toseka ta na eloko ya père moko boye, eh? Ne lelo biso toza na Kinshasa, tozalaki na président na biso ya liboso, eh? Oyo akenda, papa na biso Mobutu, eh? E papa na biso Kasavubu asalelaki biso, papa na biso Mobutu mpa ye asaleli biso, papa na biso Mzee aye asali akei, père na biso Joseph Kabila Kabange aye mpe asali bino mo bomoni akei. Ntango toye kozwa président Fatshi Béton, eh? Président Fatshi Béton aye atali, regardez le raisonnement de président, atali ke ngai nakoki kotika jeunesse bongo te ekende na mai. Atali abi eloko ya liboso fo namemela bango, amemeli biso Shikata. Lobilobi tokozwa Shibola, eh, masa na ngai le boss Stros, eh, bango bakangama mingi na Giscard Gwamanzango. Papa moko abota bana na ye 5, 4 bake Poto, atikali na moko moko wana atikali na Kinshasa. Mama na ngai président Ramsès bangi na âge ya 30 ans, melaka bangi. Ye sikoyo ezalaka so akemela bangi na baninga, so bameli bangi, azongi na palin, ah, bangi yango esalinga eloko. Tayebisa baninga, bino bolobaka bangi yango taka eloko bandinaki mokolo mokolo wana. Sikoyo akenda omela bangi moko boye euta Buamanda. Yaya, mela bangi, mela bangi, mela bangi. Masa na nga le boss Tros babi makambo eza awawa. Mela bangi, mela bangi, mela bangi, retour na ye na palin. Kokoma komi na palin, effet ya bangi nano ezwa ye te. Eye sikoyo, tala effet ya bangi eye ozwa ye. Heure ezalaka tofandi na palin, papa afandi kuna otala TV, mère na nga Gisele Kumundu libaya ya talo na Lion, yebisa Mwilula mama depuis nasala délivrance wana ya Walesa, mère boyinanga ata kamare eyaka te, eh. Tala sikoyo bakwisa bangi eye, mwana afandi kuna, papa afandi awa aotala livre, aotanga livre, mais bango na papa baotala TV. Kwitsa bangi eye sikoyo eza so batali TV, batali TV mo batalani na papa ye. Sikoyo kwiti ne abangi so eye, batali TV, batali TV, so batali na papa, akomotya papa bango. Oh, so batali TV, batali TV, batali na papa, akomotya papa bi non, mwana oyo abeli liboma. Bazwi papa, batinde lisu Goma, mwana atikali na nsima, eh, bangi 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 bangi, eh, nga kombati te ekima ngai ye babi makambo eza nde awawa, eh, makambo eza nde awawa. Jirens Kefebe yeyo tobi toza nanu, yo moto osimbi le padre, yo moto otouche le padre, eh, olata ku bien te. Artiste Kefebe babi yo nde kilo ntango babaki yo nde osekisa kobukaka bato panzi. Te charge ya makambo wana biso deya tozwango. Surtout naza bien formé na groupe Volcan, bien formé na Plus que Vainqueur pa Papi Kader, bien formé na bave na nga to elelo. Naza sikoyo na maboko ya Zorobabel, autrement dit Kubuyuyu Pai Sante. Meilleure chaîne du Congo, meilleure chaîne ya monde entier, meilleure chaîne oyo ezolakisa makambo ya kitoko, meilleure chaîne ya monde, Asie, États-Unis, France, meilleure chaîne HD La Congolaise TV. Espérance Ebongo balobi yo nde kilo bamama, yo nde osimba États-Unis, okangi makambo nyonso. Espérance Ebongo na ndenge États-Unis aolelaka Prince Yaweli, Mister Vexas balobi yo nde makambo. Trace ya Dongo, un mannequin au Bordeaux, balobi oyo ekoma, oyo otindaki ekomaki déjà, hein, mon ami Jires Kefebe balobi yo nde kilo, yo nde charge. Toza na invité na biso, le boga artiste et comédien, balobi fanatique numéro 1 ya Jésus de Nuance, aye alobela Jésus de Nuance. Bato lokola bango babimi boye, seke kanda mpe eleki. Omona yango te, oloba kutu eza te. Tala kutu otie deya 1 mètre, babi kashineka ezanga te na moyen ya oloba kutu eza te. Autrement Jésus de Nuance nde makambo, Ferre Gola nde makambo, ye nde asukisi makambo nyonso, asimbi makambo, ayembaka kitoko, album ne nyonso ezalaka bien, asala bachanson ne kitoko, nyonso alekaka malamu. Yo oloba kutu oyo koboya ye, asala mokili na ye. Soki oboyi ye, osali mokili ne. Nde nalati bo eza Ferre Gola nde moto asali ngai, nde nalati mobima na ngai bo Ferre Gola. Mais toyoki mutu wana Kabose, artiste moko boye azoboya Jésus de Nuance. Mpo na yo okoloba nini? Ah, Kabose? Oui. Aboya Ferre Gola. Oui, ah, toza bato. N'importe quoi. Petit wana pe, petit wana pe, petit wana pe Robinho, ye pa bimaki na bandenge moko bude Ferre Gola Jésus. Nayebi te loba na yo, talisa bango comment Ferre Gola azali, talisa bango, talisa ba petit ba Robinho, talisa ba Ferre ba Robinho. Robinho okoboya Ferre Gola te, tozala bato na ndenge mabe te. Kabose, yaya. Eh? Nabengaka wa masa na nga, masa na tokoli na yo. Tokoli na yo, totangi na yo. Ocomprend? Totangi na yo. Totangi na yo, totricha na yo. Tala siko, tala siko. Siko ki oboya Ferre Gola. Tala siko camarade ya Kabose, mutu batangi na ye classe moko. Alors donc azoloba niveau nde Kabose yo obandaki koya classe na culotte epasuka. Hein, makolo mabiata Kabose yo ozoya ozofinga Jésus de nuance. Lelo Ferre Gola ye nde apesi yo pema, ye nde azwa yo na maison mère. Lelo yo ozoya mais mutu atanga na ye okoma tala nde azali abeti histoire na yo ndenge obandaki kosenga ye bamapa na nchik ndenge obandaki nokomela yo heure nyonso nga nde nakomela nasala badoki nde eza boye mo boye tokoma na biso te tovanda na suka badoki ya moko totriche na biso kaka kaboso wa moto oloba Ferre Gola yo mpenza oza moto oloba Ferre Gola. Tala totika bilobaloba tosala nde mosala ocomprendre totika mbangu mbangu pema balobi tozali awa HD la Congolaise TV présentateur na bino makasi yeyo Mercure moleka ka 15 balobi émission eza kaka moko bana tout ya poto Asie HD la Congolaise TV s'abonner s'abonner makambo ezali awa ozalaka na eloko no moko boye esengaka balobela yango boutique na yo na niveau poto ata na ndenge ya Kinshasa awa ozala na eloko no moko boye ekotelaka mbongo yo moko mpe olingi kombo no eyebana numero eza wana numero eza affiché benga okozwa donc tokosala yo na niveau ya bien mambo no tout ekoleka dans le bon. Toza Jires Kefebe mwa mo ya suka nayebi te soki okoloba nini mwa bamabangano nayebi ke oza na bato na niveau poto namoni Freddy Yawalo Maboko Bank balobi yo nde osimbi makambo Freddy Yawalo, Freddy Yawalo moto oyo oyo donc naliaka 5 nabenga moto oyo naliaka 5 donc na ntongo nalamuki boye 15 artiste mwa $200 bandenge moko boye Freddy Yawalo Maboko Bank ya Divine, hein, ya Divine mingi alobi te Jires Kefebe un mot ya suka. Je voulais parler dans le monde ceux qui ont tout ce qu'il a m'a grécoui moi à la cœur de lui. Oyo nyonso amonaki ke na blessiraki, naoloba na français na lingala mpo bocomprendre. Tout ce qu'il m'a grécoui dans la cœur de lui, oyo amonaki na déranger ya motema na ye alimbisa. Et moi j'ai déjà grignoté la biffe. Omoni ke eza maloba oyo epesa nga kanda, j'ai grignoté la biffe, c'est la méthode. Ezalaki kanda. Donc ntango bolinga bosimba esika oyo mo lelo biso bakefebe oyo bapapa bakufa kala. Mutu le roi Jésus de nuance, à part groupe na ngai ya théâtre, mutu azwaka pena soin na ngai heure moko boye kefebe pale futami mwa nini ntango tofanda eza roi o détruire marché na nga, o détruire compagnie na biso esimba te. Donc mingi mingi ba fanatique na biso bomesana kotala biso awa kefebe bolukaki ye mingi, nazali na problème ya miso, hein. Nazali na problème oyo ezwaki ngai ya misu, misu evidaki, nayebi ke boya na une année soki ba 9 mois bomonana na TV te. Nzambe esi asungi, naozongela bino kala mingi. Naza kaka na groupe rénové Kikedi epa ve na biso Zorobabel Motema Machati Tela Walongo, hein, ma prophétesse. Ba mabambote na nga pena napesi na ye moko masa na nga ya kati Freddy Yawalo, masa na nga ya kati Motema Divine Ngoma. Natali bongo na France mère na nga Gisèle Kumbundu, mère double, hein, mère double napesi yo bambote na France wana. Natali bongo na Angleterre napesi ye moko ve na ngai Chancel Mbemba Demidie Djogole, hein, capitaine na biso ya Léopard. Namoni bongo Christian Luindama, hein, napesi yo bambote esika ozali. Bamasa na ngai tu babi les bons, les bons, les bons Strauss, les bons Strauss. Après awa ye moto azwa charge na ngai ya mwa nde ezalaka. Nayebi ke baza bongo na masa na ngai Giscard Gwamanzangu, bato basimbi pena na ndenge ya kini, na ndenge ya libanda. Namoni babi le temps passé ne revient plus, je bébé. Ah, ye to malgré makambo esila mais topasani pe ba bon moment azala na France wana. Lara Odimba, nayebisaki oke ngai azala na kanda na yo te. Odimba, Lara Odimba, Lara Odimba. Babi on décharge, TV Zangonga. Pierrette Odimba. TV Zangonga, artiste Napesa, napesi Papi Kader Bambote, babi après coronavirus tolingi sous discussion te. Yango wana Mbote, sololi. moi, un mot ya suka Bon. pona Jésus pe pona ba fanatique. Napesi mbote na père na nga moko Jésus de Néance, oyo asala nga nde nalati boye, mobima na nga boye, Jésus de Néance nde moto asali ngai. Kozonga na nga, nazonga palais boye. Nayebi te pake ezobima mbongo ya ndako nafuta lelo ndako. Bambote ebele, napesi mbote na mwana nga mwa winner, bambote ebele kote ozali na mama na ngai mama Kapinga, papa na ngai papa Later, mbote ebele. Napesi mbote na mère moko Esther, napesi mbote, bambote ya trop, bamasa na ngai balebo trop. Napesi mbote na Jemima, mbote ebele kote azali, bambote Cadiz motema. HD la Congolaise, chaîne ya monene ya monde entier, balobi Espérance Ebongo mère présentateur na oyeyo ya émission Nzambe ya bayembi na lobela sur Jésus de Nuance. TV Zangonga toke na régie na moni MP4, MP4, donc balobi na caméra na sima caméra toza MP4 mokonzi na biso tout réalisation nyonso Joseph Ekombo babi yo nde Nzambe yo nde osimbi makambo tout awa mambo tout mingi ya oloba eza te. Chéri Jemima awa na ndenge ya Congo, Jemima mwasi kitoko, namoni meilleur groupe ya danse, hein, toza na ba Hervé Gola, hein, ba K15 Moleka, donc mingi ya oloba eza te. Jogo Cédric Bakambu babi yo nde charge numéro 9 ya monene ya Congo na biso équipe nationale. Tomoni Yannick Bolasie balobi yo nde makambu, tosololaki no déjà ke non mwelo omo bokoya mingi ya koloba eza te. HD la Congolaise TV.